Assez vite comprendre. Soki bateli baabonné na biso ya Tolo na Se TV bacomprendre que non, epai ya pasteur Walesa boko ebele ezalaki puissant te. Te, ezala wana vraiment nayebi te, mpo nga na prière kuna te, mona yeba puissance nete ou pas. En tout cas nayebi yango te. Mais quand même okende kuna, ozwaki quelque chose? Nazwaki eloko te. Est-ce que okisi na pianga? Mais partout dans le monde, les gens ont des témoignages ya pasteur Walesa, azobikisa bango par distance avec des prières, même na téléphone. Ozalaki sur place, pasteur Walesa akoki te kino atia loboko moko eporte? Ngai so tozo tosola nao mingi émission, tosola nao mingi makambo prophète Kone Paul Dominique wana, oyeba po aza papa na nga. Nayebi makambo asalaka, nayebi ndenge abondelaka mpo na bato. Apesaka moto eloko te, abondelaka, asimbaka moto na motu te, nini na luketu, asimba motu te. Alobi kaka tosambela Yawe Nzambe asala na kimia. Kisi antibiotique. Pourquoi mélanger l'antibiotique avec les jus oyo obeti lisolo ya prophète Konde? Wana eza Saint Esprit, wana ye makambo molimo. Nayebi te soki ozocomprendre. Yana bisiko Saint Esprit akomi koagir à partir ya bajus, bajus batia bapétrole, consort. Est ce que ozoyeba nano effet ya pétrole na nzoto? Yo soki oyebi ke pétrole esala mabe, ngai na biso pétrole esala mabe te, mpo ngai eyo namela ja pétrole. La Bible dit la Bible ne dit pas, il est écrit dans la Bible. La Bible, bon voilà, voilà, il est écrit dans la Bible. Voilà, merci. Merci. Il est écrit dans la Bible: seule la foi sauve, les œuvres sont inutiles. Kasi yango wana te, soki oza nano na kondima te, ata bapesi biloko wana ekosala te. Fo oza nano na kondima. Mais kondima no nde ebikisa yo. Kasi kondima no, pourquoi prendre la jus, les jus? Parce que O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema, bondela, tolo na se, butu mpe na moi, kolemba te. Mama, telema, bondela, esika nyonso ozali. Voilà, bapapa tolo na se, bamama tolo na se, bayaya, baleki tolo na se, toluka elongi ya Nzambe. Donc nalobaka kaka, fo tolukaka elongi ya Nzambe na makambo na biso nyonso, fo totiaka Nzambe na première position. Soki totie Nzambe na première position te, ekozala vraiment mpasi mingi. Galo Promis Gale Neftali en direct de Tolo na se 100% Jésus. Napesi bino mbote partout bozwi baka kolanda nga. Et pourquoi pas aussi de dire un grand merci à celui qui est derrière la caméra, Jean Mwanzaï, wana mpona koaccompagner biso na image. Et pourquoi pas aussi à toutes les personnes qui me soutiennent en ce moment. Là, je vois directement le couple Mbwaki, couple Mbwaki depuis France, napesi bino mbote. Merci vraiment na lipamboli oyo botei kosala na ndeko na bino mpena ya mobali Galo Promis Gale Neftali. Oyebisaka nga faut kochanger chapeau, nayebi ke bakoza bachapeau ezoya. Napesi bino merci. Pourquoi aussi de saluer Pasteur Carlos le gardien du temple, Pasteur Carlos le gardien du temple, Maman Rebecca Kalambay et Jean-Claude Kalambay. Napesi bino mbote mpo ozalaka toujours wana branché, connecté, mpona kozelaka toujours baémission oyo Gael ayelaka bino na kati ya Tolo na se, Tolo na se 100% Jésus. Donc lelo toza bongo na émission na biso témoignage. Bokoloba: ah, émission témoignage. Oui, émission témoignage eyambelaka bino bato oyo bazalaka mpe na batémoignage, na bahistoire vraiment oyo eza passé. Soki lelo baza boye, eza mpona grâce ya Nzambe. Soki mpona grâce ya mokili, tokolekisa yango awa te. Et là vraiment, je signale que je suis sur mon plateau avec un artiste comédien oyo boyebi bino nyonso na nkombo ya Mama Epela. Mama Epela awuti kokutana vraiment na makambo ya mabe ya ndenge na ndenge oyo lelo soki aza boye, ngai na koloba eza grâce ya Nzambe. Nayebi te soki ya koloba eza grâce ya Nzambe ya monde ya molili, nayebi te. Mais ensemble avec lui, nous allons découvrir c'était quoi et qui a fait qu'elle soit vraiment en bonne santé aujourd'hui. Donc tozalaka na ye na plateau na ngai, nayebi te, Jean Dede, tozalaka mobimba. Napesi ye bonjour, Mama Epela. Bonjour. Oui. Bonjour. Bien. Donc bien na yango, nayebi te soki bien ngo ya bien nde tomoneli yo to bien pena ya bien ntina kati. Non, bien nde pena ntina kati, nde pena donc ntina kati ya molimo kua, po bakati eza ebele, keba na bakati ya bakatiere, mais kati oyo ya molimo mpe bien. Voilà, bana na Nzambe, na kolongola lunette. Je te signale déjà que non, oza en direct na Tolo na se 100% Jésus. Donc tozosala émission eza en direct na Tolo na se 100% Jésus. Tomi tobeta lisolo na yo parce que tozwaki banouvelle ebele, bavideo ecirculaki, Mama Epela mbasu mbasu. Finalement toyebi te, yo osigne contrat na bato bakenda kobakela bato bambasu to nini? Tambe bato yango kutu nga na kamwa ndenge okotunanga émission makambo mosusu te, kutunanga mato mabakaka bato ba eloko te. Libanga oyo etela bamangama libanga, donc epela aza ya kotela. So moni bazobamba ye bambasu boye mpo biloko mo eza kati nde baobundisa ye. Mais lokola eza ya kino Tolo na se 100% Jésus, en tout cas ya mawa trop mpo balonga. Ocomprendre, ya mawa trop mpo balonga, tant que mama Epela azalaka mpenza baline na ye moko boye, baconduite na ye moko oyo prophète Konde Polo Dominique alakisaka ngai. Mama Safara abendaka nga matoi, baline wana, yango wana omoni que non, moye balonga eza te. Babwaka nango bambasu tuko bakufi ya mpo balali trop na psaume. Donc Nzambe ayokeli bango mawa, toyebi te soki baza wapi. Mais apparemment, ndenge bambaso babetaka, balongaka oyo ntango ozolobaki non, balongaka te, mais balongaka déjà. So babeti eloko ezwi, oseka balongi. Te, fona kufa ti babeta yango mpona kufa ti. Bambaso ya bongo eza mpona kufa. So nalakisaka bango que non, ne touchez pas mes oints. Donc oyo bozosimba aza ya Nzambe. Moye basimba mpena, basimbaka maposo, mais bakomaka na misuni te. Nde natiraka ata na badéfauts, nde lokolo ezalaka ata na sens te, mais ntango lokolo eza na sens boye, donc seke Nzambe aza malamu, aza malamu. Nzambe aza bolingo, Nzambe aobombanga ndenge abombaka Marie ono osomba. Donc bato batalelaka Nzambe bazala na échec te. So Marie ono osomba bi, ah, epela natali mbasu, natali ndenge ngai nabokwama sa mama sa tata, eyaka bapresque ndenge moko. Soki Nzambe te, mawa trop. Elobi yo moko, eza émission témoignage. Donc soki nango témoigne monene na Nzambe, naza témoignage vivante mpo nazalaki mpena entre la vie ou la mort, mais balongi te mpo mwana na Nzambe, babi prophète Konde Mpolo Dominique aza wana. Donc loboko ya kimia ezozwa, mapamboli ezokita, prophétie ezoya, kimia, jus toomela, jus ya pétrole, jus ya kokoti, mama Safara azopesa. Donc botalaka bino moko, nayebi te, bopesa su age mama Epela wana. Voilà, mama Epela, toyoki yo, obeti lisolo, olobi que non, jus ya safari, jus ya consort. Te, jus ya pétrole, ya kokoti, ya miliki, ya café. Mama Safara, mwasi ya prophète Konde Paul Dominique, moto asalisaka. So okei, basaliseli yo na maladi oza nango na ndenge ezosengela, omeli, kimia ezokota na makambo nyonso. Mais oyo eza troisième mbaso, oyebi? Oyo eza troisième mbaso. Parce que ya liboso toyokaka que non, ntango mbaso ya liboso, mbaso ya liboso ozalaka na hôpital. Oyokaka, oyokaka te, nazalaka na hôpital te. Nazalaki na wana, nazovanda na Lemba na 2010. Mbaso ya liboso ezalaki na 2010, nazovanda na Lemba. Nakota hôpital te, nazalaki kaka kokezwa batraitement, naozonga, naosalisa tradi praticien azotraite ngai, ve na ngai moko Wili na kinga bwa, atraita bokoko makasi, aotraite ngai mpe mbaso yango ya moko epanzani, yango ezongi, lokolo ekomi vert, ezongi, mais tiyaki kaka kosila na bakisi. Bon, ya mibale? Ya mibale mpe même chose. Ntango ebetisi ngai, nazalaki na Kingabwa, na tia epa baprès Nzambe, vie na nga après Nzambe, mbote ebele, babi discipline nde yaya na Georgie après Nzambe, mobali ya Alpha. Donc nazalaki kuna epa na ye. Donc kuna batraite ngai na bakisi ya bokoko, baotraite ngai na kisi ya mondele na losambo. Parce losambo yango, nani asimbaki losambo ya deuxième mbasu? Deuxième mbasu, nakoyebi soki monde momo basambelaki mpo na ngai, même jusqu'à na Rome. Mais on avait appris que deuxième mbasu na yo, ntango eyaki, Non. ozalaki na pasteur Walesa. Nazali na pasteur Walesa te, mpo nasambela pa pasteur Walesa te. Bongosi nde ayaki kozwa nga tant que frère na nga artère amoni que non, artiste aza malade, abi te, yaka tokende na église na biso. Pasteur Walesa. Comprendre nde nakendaki, mais nazambelaka kuna te. Biso toza bana Nzambe, esika babengi, okoboya te, okokende, mais mingimingi faut ozala na base na yo. Mais parce que on a vu que ntango tobeta lisolo ya témoignage, témoignage ya mbasu ya liboso, toyoki te que non, otangi pasteur Walesa. Te, natangi prophète Konde, oyoki te? Nabi ya liboye, ya mibale. Ya mibale, nayebi soki non, naza mondimi ya prophète Konde Mpolo Dominique. Mutu nde azwi nga, amemi ngai kuna, nakei, bon. Mais quand même, kuna mpe pasteur Walesa, guérison ezalaki? Non. Oh, tika boye. Nabi, omoni, guérison moto apesa yango eza Nzambe. Ntango nayebi soki baotraite ngai après Nzambe, hein? Après Nzambe, discipline nde olamba, bazwi nga, bakimi na hôpital. Okoti hôpital, batubi yo tonga, ocomprendre, batubi yo na tonga liboso, bapesi yo kisi ya komela, antibiotique. Soki Nzambe atie loboko, osala. Obika. Alors quoi? Voilà, allez-y vite comprendre. Soki bateli baboni na biso ya Tolo na Se TV bacomprendre que non, epai pasteur Walesa, boko ebele ezalaki puissant te. Te, ezala wana vraiment nayebi te, mpo nga na prière kuna te, mona yeba puissance neti ou pas, en tout cas nayebi yango. Mais te. quand même, okende kuna, ozwaki quelque chose? Nazwaki eloko te, nazwaki eloko te. Ko nazwa eloko nde nini? Nazwa eloko te, je te dis, nazwaki eloko te, mpo nazwa kozwa bakisi, nazali deya traité. Omoni, batraité nga tu oyo na kati ya hôpital, enabimi ti. Kuna esiko kisi nini apeya? Mais partout dans le monde, les gens ont des témoignages ya pasteur Walesa, azobikisa bango par distance avec des prières, même na Eh, téléphone. eza selon Ozalaki sur place, pasteur Walesa akoki te kino atia loboko moko eporte. Ngai so tozo tosola nao mingi émission, tosola nao mingi makambo ya prophète Konde Paul Dominique. Wana oyeba po aza papa na ngai, nayebi makambo asalaka, nayebi ndenge abondelaka mpona bato. Apesaka moto eloko te, abondelaka, asimbaka moto na motu te, ni na luketu asimba motu te. Alobi kaka tosambela Yawe Nzambe asala na kimia. Ozo comprendre? Donc nayebi te bandenge bango bakendaka kosimbana kuna, nde bakendaka kosala makambo na bango, nayebi te comment nakoki kopesa témoignage na bango. Non, mais quand même Nayebi te. kuna baimposaki maboko. Baimposaki nga maboko nde basalaka, mais namoni Rien eloko te, mpo nazalaki kozwa batraitement. Mais pas pasteur Konde asambi atie maboko te, mais traitement. Traitement emonani mpo nazalaki na kati ya hôpital, nazalaki na kati ya hôpital ya Liloba ti. Ah, osambeli. Prophète Konde alobi na ngai mpo obika, fo wenda na hôpital. On comprend? Na hôpital nde bakotraite yo yango kobika. Batie nga na hôpital ya Liloba na Matete. Nazali na nunga na hôpital ya Liloba. Bato nyonso bamonaki place mama Olive Lembe Kabila, mère des opprimés, mama motema malamu, mama nzo mama. Mama oyo Nzambe asala ye moko, Nzambe mo asala ye, atika baangelu basala ye te. Nzambe mo asala mama Olive Lembe mpo mwasi aboye azala te. Donc nga mpe naosambela Nzambe lelo naza na motema mama Olive. Mama Anne Kalambai, ozoyoka? Voilà. Mama Anne Kalambai, bino boza basali ya Nzambe, pasteur Carlos, le gardien du temple, papa Jean-Claude Kalambai, couple Mbwaki, papa Freddy ainsi que mama Karine, balobi lelo vraiment eza vraiment trop triste. Tozomona bapasteur bakoma kosala bango bapublicité na batélévision, tozosala bamiracle, baguérison, mais témoignage vivante oyo mame Epela azobetela biso lisolo, alobi azalaki epa pasteur Walesa, azwa oyo babengaka guérison ata moko te. Parce que par là Wana yo nde olobi kotianga na makambo ya Te, bapasteur te. tosoli. Non, tosoli oyo nga nalobi yango wana. Ok, oyo olobi oyo Non, nga alobi kuna nazwaki lobiko te. Lobiko nazwaki na hôpital mpo naza nasambelaka kuna. Yo nga na interprété na ngai. Kosalanga interprétation te, mpo na oloba na lingala, tout le monde me suit na oloba na lingala. Merci. Yo kosalanga interprétation te, mpo façon ozolobela comme si ozolukela nga likambo oya na Ti, nsima. Nalinga baproblème te na basali ya Nzambe. Mosali na Nzambe, mosali na Nzambe aza na ndenge aosala na Nzambe na ye. Nzambe alobi totika bilanga ekola, milona ebota, mokolo ya suka Nzambe ayebi ya kolongola banzube ya kotika bilonga malamu. Oyo nalobi, nalobi yango na lisese. Yo kolinga tokóma interprète na nga, mpo biso nyonso toyebi makambo ya Nzambe. Biso nyonso tokoki kosambela, tozoyoka mpe matewa oyo ya biso. Epela azali mwana liloba, aliaka nde misuni te, yango simbi Ah, naseki. Eliaka nde misuni. Voilà, ezalaki parenthèse moko tofungolaki. Toluka toyeba deuxième masse, notre bike, notre traitement na yo ezalaki epai ya pasteur Konde. Pa prophète Konde. Prophète Konde. Aka pasteur te, prophète Konde Mpolo Dominique. Mais tomonaki na hôpital, sikoyo na yango hôpital ye nde. Ye mpenza alobi faut kende na hôpital, bapesa no baantibiotique, batraite na bokoko te, po bokoko mpe ezokotisa su microbe, po deya posa pota bakisi bazotiakatiaka bamélange wana ezosala bamakambo su na nzoto. Batraite ngai, bapesi ngai antibiotique ya HJ, bazunga na hôpital ya Liloba, Liloba na Nzambe na Matete. Bakei na ngai ntina HJ. Bato nyonso balande baimage, pardon, balande baimage na bainternet, balandaki ndenge nini septième bagarre, septième bagarre azali garde malade ya Epela ntina suka. Donc sans déception, ake kotika ngai na hôpital wana, alongoli ngai na église Liloba, ake na ngai na HJ. Mama Olive Lembe Kabila aye kozwa nga, asali nga transfert, nake na hôpital wana ya HJ, batraite ngai na baindien na bakisi ya mondele. Mbasu esili na kati ya hôpital kuna. Bayebisi nga, en tout cas félicitation, parce que tomoni bato ya mbasu sikoyo baza convaincu ke faut batraite bango mpe na kisi ya mondele, mpo bokoko loko eza malade na bango ya misala mabe, bakoti yango kaka na ndenge ya mabe. Eza mpe na baoyo mosusu bazosala na tradition, bazotraite mpe bien, mpo eza bakisi bakoko na biso basalaki. Mais baoyo mpe bakoti na ndenge mabe, ezobakisa su maladi. Donc akoya bolia akitisa maladi, abakisi su maladi mpo aliaka mbongo, aobenda yango, ofreine yo jeu. Mais epa mondele, ntango na mama Olive amemi nga kuna, bino mo bomoni, nasalika un mois, mbasu esala un mois te. Donc Mbasu ekosala un mois te. na hôpital ozwaki kisi antibiotique. Ah, nazwi Donc, pourquoi antibiotique. mélanger l'antibiotique avec les jus oyo obeti lisolo ya prophète Konde? Wana eza saint esprit, wana ya makambo ya molimo, nayebi te so ozocomprendre. Yana puisque saint esprit akomi koagir à partir ya bajus, bajus batia Non. bapétrole consort. Eh, Est ce que ozoyeba nano effet ya pétrole na nzoto? Yo soki oyebi ke pétrole esala mabe, ngai na yo so pétrole esala mabe te, mpo ngai eyo namela ja pétrole. Parce que omelanga Naza na na biti nini? Naza na likwanza te, naza mpe na nduta te. Namela ja pétrole, donc namelaka jus ya kokoti soki naza na baventre na ngai to nzoto ezosimba te, bamikakatano, bamiango eza ebele, totamba na nzela, bato na bato bana oyo eloko. Même Jésus alobaki soki ya Nzambe na bino akoka te, essaye de mien. Ok, hein? Abi soki ya Nzambe Prophète na Irene okoka te. Masaba oyo tolanda biso na minute. Meka na oyo ya Pasteur ngai. Emma Katalai, Comprendre. nayebi te miracle ekomi kosalama partir ya bajus. Bajus wana, en tout cas jus ya liloba oyo asamela yango, aoloba ku ndenge oloba, aoregrete mpona oloba ebele mpona yango. Mais Jus ya miracle liloba. elongwe na mai, ekomi na ba jus. Jésus asalaki Jus miracle. mélange na Asalaki pétrole. eza na Bible. Jus Verset. mélange, mélange na Oui, pétrole. oui, Jus na oui. pétrole. Oui, jus na pétrole na miliki. Mpesa référence bandeko wana na biso wana. Toza na kati ya église te, tosala yango ntango mosusu. Eyobi eza na kati ya Bible. Mais eza na kati ya Bible, a Bible ya te. Mais pesa référence, Toyei kosala bandeko témoignage biso. na monoko, tosala oyo tosala bongo. So olingi ya na épreuve, tokende na épreuve. Koboya te, nga naza ti na boya ninga mama Nzambe kuna elinga mpo Parce que na makasi na makambo na ngai. Nayebi Nzambe onga nasambelaka. Yesu alobaki: bozwa mabele, bosangisa na soi, botya na miso moto. Asalaki nini? Ayebi kaka. Bongo soki otya temene, Nzambe apesaki Moïse, abizwa nzete, beta na se, ekobimisa nyoka, ekosala boye, ekomela banyoka na asalaki te. Mais totikala mona Nzambe Ah, mais non. asalaki miracle ya jus- Te, ya nalobi jus na ya yo, mais yoka te, ntango Nazoyoka. yo osambelaka ya solo, oyebi miracle oyo Nzambe asala. Ah, mais soki oyebi yango, okamwisa ngai. Soki oyebi yango te, po asalaki yango na basorte tout, asalaki yango, abimisi magorodo etondi na mboka, asalaki mai ekomi rouge, abetaki nzete na mai, mai ekabwanaki, asalaki yango kaka na eloko moko te. Et pourquoi pas koki kopesa mpe na Molimo Mosantu na ye, apesi na prophète Konde Mpolo Dominique oyo aponi. Ah, wana eza prophète oyo bawandimi na monde mobimba te. Yaya, otya tembe, kobeta tembe te, eza na kondima ya osala. Mais il y a plein de gens bacroyaka na jus wana ya tango ya mai ya, pardon, ya pétrole te. Bato bacroyaka nango baza ebele, jusqu'à ce que nayebi soki no église liloba eyangani na monde mobimba ya partout, bato baosambela, bamela bajus wana, bana batémoignage, bana makambo ezosalela bango. La Bible dit. La Bible ne dit pas, il est La écrit Bible, dans la Bible. Bah, la Bible, bon voilà, Voilà. il est écrit dans la Bible. Voilà, merci. merci. Il est écrit dans la Bible, c'est la foi sauve, les œuvres sont inutiles. Kasi yango wana te, soki oza nano na kondima te, ata bapesi biloko wana, ekosala te. Fo oza nano na kondima. Mais kondima no nde ebikisa yo. Kasi kondima na Pourquoi prendre la jus, les jus? Parce que Jésus, tomoni Nzambe ntango atinda ye Moïse, nazongisaka yo, ntango atinda ye Moïse, ayebisi Moïse: zwaka nzete wana osimbi, beta mai, ekokabwana. Po Moïse azali na foi, Moïse azoswana Nzambe, pourquoi atindaki na nzete? Comprendre, hein? Témoignage nini oyo tokoki koretenir par rapport ya parcours na yo ya maladi na yo ya dernière, mbasu babwakelaki yo? Témoignage ezali ke bana Nzambe tokangama na Nzambe oyo tosambela. So omoni clair te, olongo ye na liloba, na liloba kuna kimi yali losambo ya kimi, yali losambo ya kimi esi eye eye na troisième jour oyo bato baocomprendre te, balobi boya kotosanga na liloba mpo bozwa batémoignage vrai ya kimia. Eza te bakosimba na nzoto to bakolalisa na mabele oyo to na se, balukaka sala bagenre de prière te. Bakolakisa oyo losambo oyo ya kimia, okosambela, oyembi baloyembo ebele, Nzambe akosunga yo, kimia esalema. Nde bomoni epela témoignage vivant ye avandi awa. Donc soki prophète Konde Mpolo Dominique atiaki kimia na kati ya bomoi nanga te, amemaki nga na nzela ya hôpital te, alekisanga nzela ya Nzambe te, nde naza te. Mpo mpe mama Olive alingaka ya te, mama motema malamu anga ya te. Esengelaki kaka bato na Nzambe bakutana mpo molimo na Nzambe ekokisa likamwa nango. Yango wana bomoni ke epela témoignage vivante atelemi, ye azoloba lelo oyo. Vie na nga JP Mongo, papa ya Chuke Lipasa, azosepela na Londres, abi: ah, epela nazosalela bango badwau mato bakosimba yo, bakokoka te. Nga bia inshallah, Nzambe azalaka malamu, ozo comprendre. Parce que s'il faut orienter témoignage na yo, eza na ngambo ya mama Olive to na ngambo ya pasteur Konde? Témoignage na ngai ezali misala ya Nzambe. Nzambe akoti kati na bango mpo basoutenir, basunga nga. Première guérison na yo otiwaki? Epai ya Nzambe. À travers nani? À travers prophète Konde Paul Dominique. Après, à travers Mama Olive. Akotisi molimo na ye, mpo ezalaki ye te, ezalaki motindami te, kasi ezalaki elongi na ye moko Nzambe nde ekotaki kati ya mama Olive mpo aya kosunga nga. Mpo bamama baza ebele, baza ebele, balandi baémission, balandi baimage epela, mais mama Olive asalaki 30 minutes te mpo ya kosunga nga. Soki ezali Nzambe te, akoya te. Mais prophète Konde, on dit bien il est prophète. Ndeti prophète Rema Sabaoth azali, baza bato oyo bamonaka. Rien ne nous empêche de croire que ndenge ozalaki mpe prophète Konde bongo alakisaki yo moto azosala baje wana. Prophète Konde azali prophète oyo azokabola te, azosangisa. Aza prophète oyo asangisaka. Soki amoni ke vision wana to témoignage wana to prophétie wana ezali ekosala mabe, akoyebisa yo to aloba na osambela, Nzambe akosunga. Akoki kolekisa yo te ke non, epela ndenge oza boye, mbaso babwakeli yango na juillet, seke non, elo bien licheti, ebi bien ke epela na kimongala nyonso nakozwa ata soka naye mpe boye na kati yo. Mais sikoyo, tellement tozoyoka liloba Nzambe, akoki kolakisa ngai te. Ocomprendre? Donc nasepela mpe na initiative wana. Moyen olebisa nga te, tant que moto nakoyoka mabe na ovanda nga bi ah, donc jet tosalaka nde makambo, tozalaka na ye boyeboye, mais jet nde moto aosala nga mabe boye mabe. Tia na losambo, yawe akosala. Ntango totiaki na losambo, Nzambe asali ngai oyo. Sikoyo moto wana, place azali, akoma otala nga na lidusu, nayebi te so atalala nga na majumele, po azolela bileli na bileli epai na ye, bileli ekoyeli ye mabe. Selon yo, eza kaka la même personne asalaka to eza bato différente? Lokola nayebi te, na mpe na idée na bango te. Bazala différent, bazala ebele, bango nyonso bakokende nsima molongo. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. On a invité tous les gens ebele à kolanda émission pour le témoignage vraiment avec beaucoup d'attention. Oui, si moi qui bon la bilili epai ya Jean Mwanza, eh, Jean Mwanza ndenge azalaki na nsima bilili bongo mpo bozongi abimiseli bino mpena mame mpela na télévision na kati mpena ya tolo na 600 Jésus mpo apesa bongo témoignage ya makambo oyo ekomelaki ye. Mame mpela, tozokabwana na yo tout à l'heure. Nayebi te, mot de la fin na yo na émission oyo eza nini? Mot de la fin na émission: émission eza kitoko, tolo na se Jésus, tolanda yango. Eza émission moko bien, elobela biso deya makambo ya Jésus, esika baotanga nkombo ya Jésus mpe Jésus nini, Jésus Christ wana. En tout cas, faut boyaka ebele, boya ebele mpo boyokaka mpe sango ya Yesu, esalaka bien. Émission eza malamu. Merci na bato nyonso to basoutenir mama Epela. Merci ebele na mama Olive Lembe Kabila, mama Nzomama, mama motema malamu, mama moko oyo Nzambe atindeli biso na se comme ange gardien na nga. Merci mama, nakozala reconnaissant jusqu'à ce que ma mort m'amènera la mort. Donc koraisonnaka yo, kotalaka malamu oyo osali na kati ya nzoto nanga, eza tosala wana epa moto osala na bomoi nanga. Merci beaucoup, mama Olive Lembe, ezalaka yo mama, Nzambe abomba yo. Merci na prophète Konde Mpolo Dominique, papa molimo, papa liloba, ye nde makambo. Donc oyo akoya epai na ye kozwa kimia. Pesa mpe merci na pasteur Walesa mpo ayeba participaki na prière. Te, aparticipaki na prière na nga te. Comprendre, aparticipaki na prière na te. Moto asala deuxième tour, non? Wana en tout cas nayebi mambo na ye te, nayebi makambo na ye te vraiment. Nzambe alimbisa ngai, nayebi makambo na ye te. Nayebi nini ya prophète Koni Polo Denise babi papa tosala buka na Ngola. Donc na Ngola kuna, Angola mombezu kimi, tala kaka prophète moko akenda esika bato nyonso bandimaki, alataka chaussure te, alataka costume te. Parce prophète moko amikitisa ntina mabele, prophète Koni Polo Dominique alingaka ko bakumisa ye te. Merci na mama Safara mpo apesaka biso jus ya pétrole ya kuti, tomelaka mpo esungaka bana liloba. Soki obela miso, otyeli miso, eza na kimia. Obela libumu, eza na kimia. Oyo nyonso akoyangana na kati na liloba na Nzambe akozwa kimia na bomoi bwa seko. Merci bandeko, tozalaka tokangama na Nzambe wana bolingo. Merci na Génie Motomba, fia catalogue du paranki, mpo atikaki epela te na pasi esika nyonso azalaki. Merci na vie nanga Trisha Motometre Angwa Nzambe. Merci na Marie Ono Somba. Merci na Fifi Miss, Miss Fifi Miss ya Yolo. Ah, ngai ta makambo bana France baleli kitoko makasi. Na bacongolais tout baya libanda, partout na monde, bosoutenir mama Epela, bozalaki na nga cœur, bolelai na ngai lokola yambo Canada. Donc merci ebele na bato nyonso to baressortissant ya Kingabwa. Vie na ngai Charlie 007 boss, baressortissant ya Kingabwa nyonso, numéro ya telefone na ngai ezali 081 24 26 246, plus 243 81 24 26 246. Vie na nga Papi Mosui. Merci na ba na groupe na biso formidable oyo esangisi Angola na Kisasa, oyo tozosola makambo yango nini ezalaka kaka kala mingi te. So epela mpenza, donc aokóma na mopanzi Angola wana mpe bana Angola mpe baza na question. Merci ebele na yo JR. Nani JR? E olobisinga mingi, omoni sikoyo komona ekimi. Gael omi JR. Gael, sikoyo olobisinga trop, omoni kolobisinga trop. Bon, Julia Gaël, nga mpe nakobatize yo kombo, mais pourquoi pas? So Jean Baptiste abatize ye bato, nga mpe nakobatize yo kombo. Voilà, merci, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Na kokende bongo te sans que napesa merci na mame Pela oyo andimaki kodisposer temps na ye po tomeka mpe kosolola. Malgré eza makambo moko ya pasi, mais ameki mpe quand même kobimisa yango na libebu na ye. Pourquoi pas aussi de saluer, de donner un grand merci, de dire un grand merci à pasteur Carlos Kalambai, le gardien du temple. Balobi nabondeli na bino mpe na mosika fe komelaka mame Mpela mpo lobi lobi mpe a reconnaître bino ndenge azo reconnaître pasteur. Pasteur te, prophète. Prophète, prophète. Konde Polo Dominique. Voilà, merci. Et pourquoi pas aussi de dire un grand merci à maman Rebecca, maman Rebecca Kalambai, papa Jean-Claude Kalambai, eh, na madame napesi bino mbote. Prophète Konde Paul Dominique. Prophète Rema Sabaoth. Ah. Olingi oza na bapasteur, nga kaka na prophète moko. Ndenge ozolinga osangisa? Otangaki bango déjà. Nazoloba prophète Rema. Okomi na place ya prophète, mpo tanga kaka prophète Konde Mpolo Dominiki. Bakote oyo bapasteur, tanga na bango, mais prophète kaka moko wana. Merci, prophète Rema Sabaot, pasteur Emma Katalai, napesi bino mbote. Couple Mbwaki, couple Mbwaki, papa Freddy ainsi que maman Karine na leki na nga moko ya motema, si je ne trompe pas, Ange. Ange, napesi yo mbote. Pour rapport aussi de dire un grand merci à Sœur Adeline, Sœur Adeline, prophète Mente, prophétesse Mente na Hollande, azwaki mpe libokola na émission oyo. Mama Anne, hein? Awa, un grand merci à Jean Mwanza qui était derrière la caméra et un grand merci aussi à Christelle Lufanga qui était mon assistance. Olobeli yango te, bambula lelo bato badindi kota makelele, bapont ebukani, mais faut betaka masolo, eza batémoignage vrai. Là, c'est un témoignage pour notre caméraman Jean Mwanza oyo bazwaki na inondation na ndako na bango. Bambula lelo, heureusement Nzambe abateli bango. Talaka émission Nzambe. Voilà, yango nde batémoignage. Témoignage vivant. Ouais. En tout cas, merci. Quand je dis nangi naloba bye. Te, bai te, tokabwana ntango bongo. Toyebi ke yo Gaël, n'est-ce pas bien? Yo obombanaka quelque part, amoyi ke tozosola masolo yango, batémoignage vivant. Obatama ngai, obatama ngai, obatama. Omoni nga mpena boye na septième baga na Gambela, ozeli nga na mata taxi, après nsima nango obimi yo te. Ah, naobatama epela so amoni nga obetaka matolo. Obi yo soki namoni yo na obeta matolo, oza sike. No, nga so nabeti yo, namoni yo na obeta matolo. Ah, oyoke na regretter yaya kosala biloko wana te. Mama Anne Kalamba, il faut Nzambe apambola mpo opambolaka nga. À chaque façon nakutana mama Epela, napesaka ete baenveloppe. Message moko eza bien capté, bien réussi, ainsi que famille Kalamba mobimba. Napesi bino bye, tokutani prochainement, merci. O mama ye.